Mingi pe tuzana bile monabiso, tokotaka na makamo ya pamba pamba te. Suki tuzali kokota makamo ya pamba pamba bile monabiso ya kubunga. Tango ya suka ya ngoi, mokili eningani. Yango tuzote ya mikolonios, programu nene tuzana ngu, yako yamba bapaya. Yako sangisa batu nyonso, ko panzate meko sangisa. Suki uzali ko panza, bandimi ya tata simo kimbangu, okutu na ma, kumona pasi. Kasuki osangisa kande, likamuwana ne ilinga mina tata nzambe.